Sinyonso osalelinga nazongi pene na yo na kumiza yo e balobi na nga na bina kalokola liboma kasi na yebi si je ya mabina na nga eza bola mo ayo osali e eza bola mo ayo osali e papa paka mwenga balobi na banda wapyo bamituni eza pona ninyo Baebite témoignage à motema, ma kamwele kinga meke molimo. Ata moto mosusu aebateo, motema nanga eza témoignage, témoignage bola mo aya, osalie. Naza témoignage bola mo aya, osalie. Zinda motema
ebiminga kino monoko na lingina kamba kasi na kokiteo motema nanga esi etondi etondi na bolamu na nzambe na libota tope na sante nanga na yemba bolamu aya osaliye na yemba bolamu osaliye na etonga maboko nanga likolo molimo nanga esi emati Pinjoli na miso eza kutangae Pamitunyo mpona nini Nazi retroviseur Natali kalae Bola mounyon son zambe ya sala Na yemi yo Bola mounyon Quand je me souviens je me mets à chanter A chanter comme un fou pour Jésus Mon soutien à bon moi nanga Les ana montuya lokola makamboyo Oyo masia asalelanga Oyo lekelanga mabanzi Yango na pesa holo tope mpalata Nyanso na pesa soki ya seni Bona bola mbo Na moni ye Bona bola mbo Na moni ye My baby, I'm ready for word up.